Bakonzi ya bikolo ya Congo democratique na ya Congo Brazzaville batie manzaka na mokanda na kombo Boucle de l'amitié energetique. Mokanda mwango mokotala yambo ndenge nini kotia makasi na bomemi lotiliki wuta centrale électrique ya Congo na Pointe Noire mpe na centrale hydroélectrique ya Inga na nzela ya Brazzaville. Bato koleka 36 bakufi mpe 69 bamonani na mpota makasi nsima ya moto ya makasi kozikisa prison ya monene na Burundi na ntongo na mboka Gitega. Vice-président Prosper Bazombanza alobi moto ebandaki na ntongo makasi mpe ndako ebele ya prison eziki. Mbulamatari ya Ethiopie elobi ebotoli mboka ya Desi na Kombolcha na nord ya Ethiopie na maboko ya batomboki ya Tigre nsima ya sanza moko na bitumba. Awa na États-Unis, Joe Biden akosolola lelo na mokonzi ya Russie Vladimir Poutine na videoconférence. Masolo mango makozala mingimingi na likambo litali mapinga ya Russie na ngambo ya Ukraine.